nakamaki lokola mwana nyonso, nakolaki mpe lokola mwana nyonso, kasi maladi ezwaki esika na nzoto nanga, kasi minyoko etungisaki bomoi nanga mbetopita. Shalom, shalom peuple de Dieu, shalom bien-aimés dans le Seigneur. Cet après-midi, nous venons encore dans vos maisons, dans vos cœurs, pour partager ce petit menu intitulé pour cette fois-ci « Les vols de l'aigle ». Nous voulons partager la vision de l'aigle et je sais que le Seigneur apportera une lumière en termes d'encouragement dans vos vies, dans vos marches avec le Seigneur. Je sais que le chemin n'est pas bon pour toi. Et peut-être il y a des chemins tortueux, il y a des chemins difficiles, il y a des parcours là compliqués, je sais. Mais le Seigneur veut t'encourager cet après-midi au travers de son serviteur, le révérend pasteur Jason Kibangi. Nous sommes dans le livre d'Ésaïe, chapitre 40, verset 31. Nous lisons la parole du Seigneur. Mais ceux qui se confient à l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent le vol comme les aigles. Ils courent et ne se lassent point. Ils marchent et ne se fatiguent point. Parole du Seigneur. Bien-aimés dans le Seigneur, ici le prophète Ésaïe est en train d'encourager, de donner un message d'espoir. Il dit au peuple de Dieu, mais ceux qui se confient à l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent le vol comme les aigles. Vous commencez, vous savez quand on commence à rédiger la lettre et quelque part on a mis un point, un virgule pour commencer la deuxième phrase avec mais. C'est-à-dire mais c'est la conjonction. La main introduit quelque chose qui contredit, qui change l'idée de première phrase. Mais ceux qui se confient à l'Éternel renouvellent leur force. Batou batia keli qui est pas Yahweh. Batou batale la ka Yahweh. Bibelobi ba renouvelaka. Ba yesaka lisusu. Ba bakisaka lisusu. Ba salaka makasi ba bandela lisusu de makasi na bangwe ya lisusu. La vie c'est la force. La marche avec Dieu c'est la force. Ezo senga yo makasi pour kende musika. Ezo sengo makasi pour persévérer. Tu as besoin de la force. Force wana yaya okozwango epa ya batute. Mais force wana okozwango na kotia elikia. En mettant confiance à Dieu, tu renouvelleras ta force. Non seulement la force, la Bible nous dit ceci. Ils prennent leur vol comme les aigles. Ceux qui se confient à l'Éternel, ils prennent le vol comme les aigles. L'aigle, c'est un oiseau comme tous les oiseaux. Dieu l'a créé dans la classe des oiseaux. Il a toutes les capacités comme les oiseaux. Sa vie a été créée à vivre dans la classe des oiseaux. Mais lui-même, aigle, quand il a vu, il a regardé la vie des oiseaux. Il a compris que ça, ce n'est pas une bonne vie à vivre. Au milieu des oiseaux, il n'y a pas la vision. Moi, je veux la vision. Dans la tête des oiseaux, les oiseaux ne voient pas loin. Moi, je veux voir loin. Les oiseaux ne voient pas grand. Moi, je veux voir grand. Et aigle a changé son mode de vie. Sa mode de vie. Aigle a changé son style de vie. Il a changé deux choses dans la vie et Dieu lui a accordé cela. Aigle a changé ndenge ya kofanda, aigle a changé lolenge ya vivre. Dans la vie, osaka obligé te, osala ndenge batu nyonso basalaka. Dans la vie, osaka obligé te, o vivre ndenge batu nyonso ba vivaka. Dans la vie, osaka obligé te, o kende kaka bisika batu nyonso ba kendaka. Crée ta vie pas comme les autres. Crée ton style pas comme les autres. Ça la catalogue ya vie na yo. Tracer parcours na yo. Et ça la différent na ya batu mususu.
Aigle aboyaki kozala lokola bandeke nyonso. Bandeke baliaka ba fruits, bandeke baliaka ba insectes. Aigle lobi te nga na kolia nyama. Bana nanga ba omela makila. Vous savez, pour manger la viande, il faut tuer la viande. Aigle a quitté la classe des oiseaux pour devenir un animal féroce, pour devenir un prédateur. Celui qui chasse sa proie. Yaya ndeke bongwana komi nyama, pour lukalia ba nyama. Yaya yope bongwana, makanisna yo bongwana. Ta façon de voir des choses doit changer parce que tu as confiance à Dieu. Tu es capable de faire de grandes choses. Tu es capable de changer ou de transformer ton environnement. Tu es capable de changer ton savoir-être et ton savoir-faire les choses. Tu es capable avec le Dieu de la Bible. Je voulais te déclarer, je voulais t'annoncer et que cet après-midi, Dieu est capable. Si tu places ta confiance à lui, il est capable de te donner la grande vision de voir grand, d'aller loin, d'être grand, de devenir puissant pour que ton histoire aussi sur la terre des vivants change. Il dit, ils prennent leur vol comme les aigles. L'aigle, c'est la vision. Dès le matin, il focalise sa vie, sa vision vers la proie. Il regarde le sommet des montagnes. Il habite, il demeure le pic des sommets des montagnes. C'est-à-dire sa vie, nuit et jour, il respire le sommet, la hauteur, la montée. La vie, ce n'est pas le bas de la montagne, ce n'est pas la vallée, mais la vie, c'est la montagne. Je viens te déclarer, prends ta vie, prends ton mariage, prends ton ministère, prends ton argent, prends ta santé, vole comme l'aigle, allez demeurer très loin, au sommet. La vie, c'est le sommet. Cherche le sommet. Il dit, mon serviteur montera, il prospérera. Et quand il a compris que la vie est au sommet, il a quitté le bas de l'échelle, la vie de petitesse. Vie moko ya pamba pamba, vie moko ya aigle a quitté milieu wana. Et à ce moment là, milliers baninga, milliers de camarades, milliers de milliers de familles, baninga komona makambo minene te, baninga komona musika te, baninga kokende liboso te yaya, quitté comme aigle quitté. Le bas bango pas comme les autres. Et la attitude plus élevée, la hauteur, vina yo bengama, et ça na likolo, et ça na sete. Vina yo bengama okende musika, osukakate, ba limite vina yo, nazo déclarer ngo, e katana, e kweya, na après-midi ya lelo, ba singo ezo kanga yo yaya, okende musika te, mon vision à l'aigle. Qu'est-ce que je voulais dire? Dans la vision de l'aigle, l'aigle, il comprend. Là où il est, il n'y a pas la vie. La vie est quelque part. Chacun de nous dans sa vie, dans son environnement, là où il habite, la vie est quelque part. Soit qui place aux arbres, vie ezate, ko kangamate, comme pongo, comme aigle, mata, kende yaya, quelque part, il y a la vie. Ne limite pas ta vie parce que tu es en Europe, parce que tu es en Amérique, parce que tu es en Asie, parce que tu es, non. Toi, ta vie, focalise ça vers le sommet. Là, il y a la vie. Les efforts d'un homme sur la terre, c'est gagner la vie. Et je voulais te rassurer. Même ici devant toi, tu ne vois rien. Tes yeux et qu'un de musika, au moins quelque part, il y a la vie. Réellement, il y a la vie. David dit, je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel. C'est lui qui a créé le ciel et la terre. Ton créateur, c'est Dieu. Si tu places confiance à lui, tu monteras comme un aigle. La vie est quelque part. J'aime cette phrase. Quelque part, il y a la vie. Ne t'en fais pas. Si à gauche on te néglige, si à gauche tu es minimisé, si la personne là veut te minimiser, je te dis quelque part, il y a la vie. Tu peux te déplacer. Déplace-toi pour que tes limites aussi soient déplacées, pour que les bornes soient déplacées. Là où on t'a limité, je te déclare d'aller loin avec le Seigneur. Tout est possible. Le secret,
c'est placer ta confiance à l'Éternel. Il ne déçoit pas. Il ne déçoit pas. Et il ne déçoit pas. Soyez bénis. Ça, c'est mon introduction. Et toute la semaine, je vais parler sur le vol de l'aigle. Les spécialités de l'aigle. Les 12 principes prophétiques de l'aigle. Et la bonne vie de l'aigle. Reçois la faveur de Dieu. N'a communiqué, yo déjà pensé à l'aigle. Va plus loin. Monte plus haut. Quelque part, il y a la vie. Que le Dieu des aigles te soit favorable. Quand je parle de l'aigle, la première des personnes que je te déclare, l'aigle, c'est Christ. Soyez bénis dans le nom de Jésus de Nazareth. Amen. La pesino ambo tebele bisika oni ne zwami bino na miko Shiko Production. Shiko Production na yeko pesa bande ko mesana ko na biso bande ko obo sabona la pesino ambo tebele. Shiko Production lelo yeli nini? Shiko Production lelo te ko senga aide na bino. Lelo te ko senga lisungi epai na bino. Bino batu bosungaka bino bato za mitema munene bino to banazana posa kosunga mena mona bisika nini kosunga te bino to bolobaka ke nasunga epa nani na pesa nani lelo siko Shiko Production aye liboso na bino Shiko Production na bino to s'abona na pesino wa mbote bene na bata onyo sete à Dieu soit la gloire na micro Shiko Production to pesino wa mbote bele bisike zwami bino likambo nini to lisoni o Shiko Production na ngolelo na eko bet la bino lisolote na eko expliquer bino na tina fondation Papa Shiko. Fondation Papa Shiko za fondation o esalami na biso batuzo bakamangala na biso africain mais tozo sala musala to pour le moment toza na Congo. Shiko Production za société o tozo sunga ba orphelin ONG Papa Shiko. Toyebi to betaki kelelo to lobby to senga ki ba aide bato mitema malamu bato oya mawa bato azana posa kosunga mitema na bango tutamaki balobete to ndimi to sunga yo Shiko Production ko na biso bino bato bolanda biso to ko senga na bino lisungi parfois lobaka ke nana posa kosunga mena kosunga wapi esika kosunga ezali pa ya Shiko Production nana fondation on a sunga ba orphelin bano bazangi biloka kolia bana o bazangi lipa bana o bazana souffrance et koza moko pe ya ba famille na bino ba bwakama lelo Shiko Production zo bango le lenge to pesa kimbela to senga ki bato mawa bato bolingo o balinga ko sunga biso basunga ki biso ba pesi biso ya bilamba ba pesi biso basani ba pesi biso biloko ba figo eza ke tome malango poto tsakata ONG pe misusu to sunga lango ba orphelin tango bande ko la pesi biso to zu yango eza na cave to na kela na biso bolanda na bilili o bozomona image yangwana bolanda botama kilokola mwana nyonso nakola kipelokola mwana nyonso kasi maladi ezwaki esika na nzoto nanga kasi minyoko etungisaki bomoi nanga metopitale ekomaki lokola mbeto nanga operation zoto mobima ngai mwana papaka nanga bamitungisamaki mingi mpo nanga kasi nga mwana elika natiaki epai ya masiya ye ngakile kolonga na ndimi yo na bomoi nanga ata bampasi to minyokonga nalingi yo ata malade bolokonga na yo oyaya nanyokwami mingi na pako ya finanga nateka bitekateka poli botepika kelefe banekatana mpona kozanga kolia libote na pase souffrance eleki yaya baoyo nyonso benga bamona pasi mpo na yo
lokola ntoma mpola souffre mingi mpona yo ebongo yo bona loba nini nga mpe na mbeto hôpital eliki epai bandeko wana bapesi biso biloko biso mpe tolobi merci na bino de bopesi lolenge ya mama oyo apesi biso biloko tolanda na bamama oyo mpe balingaki kosunga. Das Besteck hier sind auch noch gewisse Küchenutensilien und in diesen Kisten sind Teller. Und das ist die Mikrowelle. Bananenkartons befinden sich jetzt insgesamt also viele Teller, hier 35 flache Teller, Suppenteller, die sind gespendet worden von einem Kinderheim in der Schweiz, die übrig hatten und die jetzt gerne spenden möchten. Diese Mikrowelle ist eine Profi-Mikrowelle, die wurde gespendet von einem Alternheim. Pesi mbote ndeko mesa bo relation kwa show production et sabine show production so bien mbelo to pesaki to posa basunga biso pona ba aide na bango ba carton ngo bozomona wa cameraman zo carton ba carton ngo bomona bandeko oyo ba tumisika ba mindele a show production to ka ba solo zo beta ko so ba ofele tala carton so pesi yango yo awa nyoso iza ba sani cameraman kusana pembeni cameraman kusana cameraman tout ça là que au ah ils avaient sani na katia pour me va pesi biso pour resunga bana en Afrique bon c'est dédicace c'est na ba bombo pour bana na balia et ça va bien donc il pose la bilo ko monter maté sunga chiko production pour to sunga ba fele akata Congo dans Zambie azambe ne kana FC bino bende ko sunga biso ba bo c'était ko biso microwelle muneno to mona kana kata ba restaurant minene donc yango bapesi biso naso bapesi mpona kosunga kaka baorphelin yo mtu oza na biloko bosunga mpe biso mpo tosunga baorphelin oyo baza mpena na posa lisungi na yo biloko tozwa yango tozala na kati ya ONG na kati ya centre wana po bana baluka te eloko oyo olelo esa bien soki kocontribue di manière di d'autre kocontribue na mbongo kocontribue na matériel oyo nyonso yoza nango esa mpena bien zaba batela bino na bani na show production bien sauvé le adieu sur la gloire wana na yo ai yoko sala jo parafa éternel qui guérit Yael Yamba Diasonama que Dieu te bénisse botika na kumisa Yesu Kristo nzambe na banzambe botika na salela nzambe na Israela ngai nazo epsabine loko moko na moma oyo tozo sala ba bespende lisungi tozo kosunga onjei eza ya papa Chiko bandeko papa tozo sala eloko moko oyo biblia pe eza kolobango nzambe azali nzambe ya baveve pe baorphelin ndeko na zo mona likambo oyo biso za kosala soki yo sali yango kaka na misu boyo ozongo mona kaza likambo moko mokeme epa ya nzambe eza likambo monene ngana sina bandi ya ngai bongo mama Lisette yo poza mama social lokola nga mama Lisette na France kuna mama Lisette ibadi banga ngai pe naza kozela yo po ngai esina bandi eza kaka babilamba kaka te esenge tosunga lisusu ata na compte papa Chiko to tiaka même ata par mois bandeko na ata 1 euro to tiaka to tosunga bandeko baza kuna baza ko souffrir to lamuki na tongo biso moi lipa ya kolia ya kochana munoko emona naka bongo bango na oya kochana munoko ezozanga na oya kochana nzoto ya kolata ezozanga bandeko na ngai Chiko production yeyo boya kosunga surtout mama Lisette na boka na France mama Ndoi mama Lambre Emily mama Ndoi naza kozela bino boya bokota na masolo tosunga tokotia un plus na livre de vie comme la biso koko mama po toza kosunga ba o nzambe alobela kati na bible na suki wana enga pena ngana baksa eloko moko toza na boru awa totalaki émission moko na papa Chiko
tout le monde a dit papa Chico azali ko aider bana de toucher ki biso ya mingi ya on a muke to zanango ya on to benga papa Chico na borum aya to sungaye na biloko biso to zanango pour tout le monde a dit bo fele bena bazo souffrir mingi et ça la biso motema passe ya na to pesi papa Chico biloko biso to zanango to ba do sunga pe na moi ba 1 euro ba 5 euros chaque mois papa Chico pour me quand même ko aider bato baza kuna na mboka elo na kina oka yango wana biloko yango yo ya bana yango yo ya mikolo pe yango yo boya boya ko pesa ba o boma na ndako boya boya ko pesa na besoin na bino nzambe na lola ko pambola bino merci na nzambe na pesi bino nyonso mbote na kombo na Yesu kombo na nga mama Deborah Dio ko na fali na Dortmund naza liboso ya papa Chico ya micro ya papa Chico production donc na bengi seki na mokolelo papa Chico production pona koya kozwa biloko na ndako pona tina ya Niger na ye oyeza na mboka Congo o biso soyebi en tout cas na monaki mama moko apesaki biloko etushaki ngape yango lelo na mokola lelo na bengi seki ye po aya kozwa biloko nyonso o bomoni donc yango nazali kosenga na ba na nzambe nyonso tozala na motema wana ya kosunga ba orphelin biso moto yebi bamboka na biso ndenge ezali toyebi koma ba orphelin ndenge baza ko souffrir et kozala bien ceux qui ont contribué ne fiske atane loko moko pona kosunga ba orphelin nzambe wana akobatela ope akokanisela yo nzambe apambola bino na kombo na Yesu maman sociale donc d'ailleurs quand Chico production a beti lisolo ke azala besoin ba biloko ndenge zala kaka ke ba orpheline bazulu ka biloko mais etant que ngai mami de bundes mama bane bele na moi ke na bilamba la zala ba sapatu na la biloko bele ya ngona bengi sienga bika tuka papa talaka mutema ki mama ereke na buaka na buaki te na bombi ya ngona gadon na bengi ke papa ya kozo biloko pesunga bato pour soto bito mima ona Caritas ka biso mosu to kele kosomba osu na ba 1 euro ya na moni ke na pesa ba o bazangi bazwa balata e kusala ngape bien ke na bwa ka mo sala nga mutema pass nga mami de bundes na ko ke pela laxi bino bilo wa ngondeza ya mukeka la laki na moya boyo na bongisi ona na pesa pe bala balata talaka ko bwa ka mutema pass mais avant la bonne qui est la salle de vous allez bien l'écho yo peta o qui lisolo moi nda boza na mo obengi Chico production a usala na e awoya ko e sala bien donc yango na sala ki nango ba falizo zo mona ezaka bilamba kalati na bilamba sika ezaka na kati ko ezaka ezoko ka no bana te na mo bilo so sa mona ke ba 1 euro ya ko ka ezaka bien bo talaka ko sunga na e sala bien tolingi toloba na bino nini biloko toza na yango me tozangi makoki oyo eza ke tozwa biloko toza na yango totinda na Congo nebi ke yolandaka ngai na Chico production ozala na molingo ozala na posa koede sunga biso po tosunga baorphelin pesa biso moke ya bozwi na yo kabula na biso me bible elobi esengo eza na oyo akanisaka babola po ete nzambe akosunga na ntango ya pasi pesa biso makoki totinda camion wana totinda biloko oyo na kati ya voiture eke na Congo po tosunga baorphelin olobaka ntango mosusu na kosunga soki un jour na koyena ba million peut-être pozwa million fo banana na moke oyo oza nango kosunga biso baorphelin mpo te nzambe akanisela yo lobo ozwa susu ebele kosunga bible elobi esengo eza na moto apesi ke moto azwi soki opesi biso lipamboli ekozonga epai na yo na pango na biso toyaka na eloko torebi biso ke merci na ndenge osungi biso na Chico production na ndenge osungi biso mpo tosunga mpe baorphelin balia ata lipa eza na bato ebele oyo bazosouffrir eza na bato ebele bazangi lipa ya kolia bazangi mai ya komela mais biso na fondation papa Chico tozwi mwa initiative oyo toa na yango mpona kosunga liboko moko eza pasi mpo tosunga baorphelin yango tosengi na bino lisungi yango tosengi na bino bosunga to bosoutenir biso na kati ya papa Chico mpe info na yo eza kopesa biso mpe ete bana na balia ata lipa na infant eza ete topesa bana balia ata lipa
soki yo ndeko osungi biso ekozala malamu mingi osunga biso na oya muke o bino bozana yango lolenge ba ndeko misusu o pe basungaka biso lolenge ba ndeko misusu o pe basungaka biso lolenge ta misusu ya papa Pierrot Kupesa tozala posa totinda biloko oyo bozomona awa ne nazoloba biloko nyonso tozwi ekende Congo soki okofongola loboko lisusu opesa biso ya bien papa et ça la bien pour totomi kotinda ngo na Congo papa Boshan papa nebi kosunga oza papa social soko kofongola susu loboko et ko sala bien toza biloko totinda ngo na Congo to bosanité papa José Ngoma papa nebi koza papa social le mona papa Pierrot le mona papa Boshan bosunga biso peut-être biloko otoke na Congo to sunga ba orphelin nebete mama Vivi mama Madom Pinch bosunga ka bwana mitembo bo mama bosunga biso na mama Christine biloko o ekende Congo poto sunga ba orphelin po nite bande ko nyoso obosa mutema ko sunga bosunga biso vraiment toza biloko ebele na kati na cave na biso to na kela obisika na lobi o ezake fe kende Congo poto sunga bana mais toza elo côté na oya muke toza kinango yango to tonga ONG wana na oya muke to kinango yango to sa effort to somba biloko msuna oyo bato akabeli biso peut-être que ça musa to sunga ba orphelin yo mto raisonna un jour o sunga orphelin occasion ngo e permettre ndeko kokanga motema te yo mto kozape vidéo oyo partager ngo na baninga mususu kolbate ke ye kaka boy ye ko non ndeko sunga vraiment parce que obasa enfant et be fort comme nzamba ko épargner makamebele bele misusu enge ko arriver mama Suzana oza mama social sunga biso papa Afonso yo na vidéo sunga biso yesa mama Jenny interpréter la calma a sunga biso peut-être sunga vraiment ba ofele papa Micho bo sunga biso pourquoi pas ya Jean-Paul mama Dali bino bozana bo sunga biso pona to sunga ba orphelin to na posa to sunga ba orphelin mais biso moto ko kité na bozuna yo na bozende ko na mususu ekozama la mputo sunga bano kolela na ntende konanga landa na nu oyo tala filme o bien la biso kai na otomola likolo otomolia kitisa soko sikre na otomola likolo Danke euch. La acte de Rosala. Alles das gemacht habe. Tala etabiso to ali to ba personne avec handicap pour la salate. Alors, on a besoin moi l'écoute au sommet là-bas na cahier et ça va moi passe. On approche avec les caméras, maman, ma sentiment là et ça nini par rapport à Mosala Oyo ONG bana oto kabeli bango moi ba kayeka ya pamba ba misusu oyo bazwa kata lipa pamba kaka bazwi tala ningi bazolela taningi bazoloba bongo siko ndeko nanga soki yo pesi les bondeli ya éthique et les bondeli ya abandonné vous êtes efficace peut être nzambe asunga apesa biso solution de konanga yo tozala posa ko sunga biso vraiment ko kanga motema te to beleli to na posa ko sunga be preuve ezali wana na ba œuvre sociale nyoso tozo sala yo te ko singa na bino boza motema malamu bosunga biso peut-être biso te ba ko sunga ba orphelin balia ata lipa bosunga biso vraiment yozi vidéo partager yango na bande ko misusu bango pe ba yoka ba yeba nini o biso za osala na kati ya fondation na biso ya papa Chiko to sengi na bino nyoso to metea malamu nzamba sunga bino boza na bolingona tango nyoso ya ko sunga biso ya ko soutenir biso peut-être ONG eke liboso e ko kozala moko na famille na yo petra mususu cousine na yo cousin na yo tonde komo songolo aboti salibanda to abota azomo na asundola ye peut-être moi na ko se retrouver parmi bana autres zo sunga to sunginde kona yo to yopo sunginde kona yo indirectement mais ngena canal na biso to na posa vraiment bosunga biso andeko bokanga motema te sunga biso na bozi oyo zanango kozela kaka tenelo baine bande okomela ba million po fonga motema osunga bato yope mtokolandango oyebe na mutu azaka na bozi ana mo possibilité ko sunga tinde la vidéo auto sengi na bino pardon vraiment na bolinga tata nzambe bosunga biso yope mutu azaka na bozi na yo tam si ozape responsablement quelque part
ozala ba facilité ko sala ete tokende tokuta tokotsa papier basunga biso e ozala malamu bosunga biso financièrement parce que toana posa ya finance na bino peut-être tozo biloko oyo totindango na Congo peut-être tozu ebele ezana na kati ya cave to na kela na biso soki comme belé bisira tokotia yango e kozala te yango tosengi na bino bami de Chico Production bato bolandaka biso bato bosabona na Chico Production nyebete nzambe asoso sabino liloba oyo kokanga motema te na 1 franc na yo na 2 francs na yo pour nite 100 euros 200 euros 300 euros 1000 euros pourquoi pas 2000 5000 euros na bato baza na bozui moto eza bato misusu ndeko ana mbongo aza posa kosunga azo batena kosunga banani est-ce que ceux qui na PC kokoma na sire yo ndeko nanga sunga biso biloko ekomi adresse na biso ezali eza na ntsele adresse na biso la commune na ntsele okoyi koleka ozwa contact ba coordonnées okepe ko rendre ba visite et pas ya bana wana eza fondation auto sunga vraiment na motema moko mais sunga biso tiketi loba o nzambe asosolisa yo lisusu tiketi loba o esimba motema na yo ofongola motema peut-être osunga biso la pesi bino no so sabona Chico Production ba mbote belé la pesi bino nyonso boza pona kosunga biso ba mbote belé mama Pamela na Amérique na bosono te mama pa ba mbote belé bisika o nini ezwami bino na bosante mama Aimé Elengi ba mbote belé na bosante frère Mchi yenda simbaki caméra mokona lelo na bosanité frère Chico na bosanité sœur Melchi na pesino a mbote belé bisika onin et Jean Bino na les amis nyos ya Chico Production tous attendons se brancher tous attendons se soudé na ebete to sama su makama lamu na ebete nzambazo bongisa makama lamu ya sika o biso to sala na kati équipe mba Chico Production to pesino to linga biso batu bolanda biso ba mbote belé sunga biso un na yo eza ko basa poete ba ofele ba lia ata lipa à Dieu soit la gloire nzambe abatela bino to kutana na bino lisusu na ba événement misusu to kutana na bino na ba action misusu to sala to kutana na bino na onos to sala soki bo pesi biso mbongo ngo déjà to kozanga te ko sa sous vidéo pour la ko remercier bandeko obo pesa biso peut-être biloko to nango eke na Congo nzambe azana na bino à Dieu soit la gloire ndeto lobi to kutana na bino na ba événement koya wana bye bye s'abonner na yo et ça la biso bien ko s'abonner na yo eza ko baksa 1 franc pour ba orphelin ba liata lipa nakotama kilokola mwana nyonso nakolaki mpe lokola mwana nyonso kasi maladi ezwaki esika nazotonama kasi minyoko etunisaki bomoyinama présente bayeba yo oza nani mpe toza na aveni nini awa na komini nini awa toza na masina na balabala twana na quartier 3 ok bandeko boza wana bozolanda biso oyo ayebi masina bien ayebi accompagne bisika nini oyo tozali mama sikoyo fondation ya papa Chico baye kopesa bakaye baye kopesa babiki olobi nini mpona bango na lobi na fondation papa Chico esuka kaka na bakaye te et continuer ba renforcer papa Chico na oya ko contribuer na 10 euros na ye na 20 euros na ye na 30 euros na ye pona akoba kosunga po biso Kongo pasi eleki matembele butu moi totokisaka ya kotokisa ezanga ta episi na kati kaka totie mafuta pamba bongo tozwi mutu aye kosunga biso boy mwana biso Kongo aye kosunga biso azwi likanisi bongo bato bazosunga ye kuna batombola ye asunga bana ba papa misale ezate biso ba mama mimbongo ezate tala bana nde bavandi na ase na mabele kolata ya malongo ezate bosunga esuka kaka na bakaye na babiki te bosunga papa Chico akende liboso atombola bana oyo bana bakola batanga pe malamu po basunga biso ba mama balongola biso na bapasi mama sikoyo ndenge olobi ke bapasi eza awa na Congo soki bakaye oyo eyaki te na biki engei kozala pe quand sous difficulté te bana misu bakende ba classe elingaki ezala makasi
poto neti ngai nazwaki nanga likanisite ke bana bakozwa ta kaye bakozwa ta biki pona eloko ezate papa musale ezate nga mombongo ezate metomoni mwana na biso papa shiko aye kosunga biso aye kosunga bana na bakaye na babiki yango na sengi en tout cas pena nzamba kitisa mawana ye kuna na bato bazosunga papa shiko o bazotombola ye basunga ye na misolo aya otangisa bana o bakoma bato minene na sima papa shiko nde nzamba kopambola bino nyonso sali na aveni nini esika nini loba makasi ndeko ao filmer ayokayo toza na aveni 3 na numéro 123 tosepeli na papa na biso shiko ndenge aye asepelisi bana bazalaki na likanisa kozwa bakaye te akabeli bango babiki na bakaye nzambe apambola ye abakise mikolo basima lisusu akoya akanisa lisusu kosalela bango kokabela bango kotangisa bango sikoyo mama na makambo nyonso olobi okoki kopesa pe ekipe ya Shiko Production idée bakoki kosala lisusu nini ya malama mpa bakaye na babiki donc napesi bango makanisi kage na mbasima soki ke kosunga bana baofele misolo ezali ya kotangisa bango bakoki kosalela bango. Merci maman nzambe pe mbeto pitale komaki lokola mbeto nanga opération soto normalement pour bato nyonso ndenge toza boye nani oyo na mboka na biso ayebi teke nzala ezali ayebi teke tovivre na nzala bon tobanda tobota malesinga na seka mobutu ti lelo natikala wa mwana nga ba histoire oyo na banzela te po pase ezaka leo te pase bane bala boma mobutu ti lelo bon mutu wa mutu oyo papa oyo Shiko fonda ya production azwi likanisi po bata ba oyo bazala bamboka mikili bamindele banani bayokola biso mawa nde tovivaka na nzala na biso ana kikolo ba Congo. Alors mutu oyo aza avivaka na kota bamindele aza bamakanisi wa tro soki toyaki na mbongo ebele so azalaki na mbongo ebele akosala makambo mosusu ya minene alokola azwi raisonnement ya kopesa bato nanu ata mikate na potopoto oyo tooleka na nzela ngai aza passager merci nazwi kopela nga potopoto saka nanga satisfait na kei na ngai yango nakoloba mpo na papa oyo ke adie soit la gloire ndenge bakoma bilamba na bino eloko nakokosa nango ya koloba yango esi sunga biso vraiment po tosunga bana oyo s'abonner na Shiko Production ekosala biso bien makasi na Shiko Production netano nyonso bien.